Tokamwa te ndenge tomoni bandeko na biso ba surveillant bato bakomi na bamoto yango awa ondireki direke bango nde bato bauti na Belgique te, eza bongo te. C'est-à-dire kimbangisme oye ezali textuellement lokola Bato bakufeli kasi baza na nkasi na bango avandi soit na Allemagne soit na, eh, na Angleterre to na Amerique, okoya komona kaka mbongo ewuti kuna. Donc ye kuna ye moto akundi me ye moko aye na ye te, atindi kaka mbongo. Kimbangisme oye ndenge tozolobelaka yango. Mapamboli totikela kaka te baoyo baza mosika. Ozwila mapamboli na yo ntango yango oyo, lokola Nzambe atandeli biso maboko, biso mpe tofongola mitema mpo ete tosunga ye. Ezali nango ye te tozali kosunga, me tozali komisunga biso moko. Yango wana tika toyamba Ba cadeau na biso oyo batindeli biso okombo ya tata mwana mpe tata molimo santu okombo ya tata ya mwana tata molimo santu. Merci beaucoup. Mardi nyonso toyaka koyekola, toyaka koyoka, ko se ressourcer, kozwa fumier ya sika oyo ekobatela biso, pamba te mbonge ezali makasi, kasi biso tozali ba chansard, pamba te surtout biso bato tovandi na Nkamba, mikolo nyonso tozokomonaka Tata Nzambe. Donc vraiment biso tozali na privilège, eloko moko kaka basengi na biso mbongwana, tobongwana. Toleki na bopesani mbote, muzola kwa se ye mwana etata mwanda velela twena ye sedi eto tata nlwengisi tata mfumu mbanza yandi twasisulwa sinzidi mu Yeluselemi tuka muna 1921 na telumbuka unu kiki simbi disalu kyandi bonso bukasisula kyoko tata Simoni Kimbangu dina tulombele kwa sedieto tata nlwengisi pasi watutelamana twakuvana kyambote faki. Pika twakubika moko twavana sele totata nlwengi sikia mbote munkumbwa se mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela sedieto lendele kokuvanda muzola kwa se ye mwana etata mwanda velela Babingi bauvo Nzambi kena ko, Nzambi kamonikanga ko, bankaka vo e Nzambi mupepe. Kadi tumuini Nzambi mu meto meso e Mose nkutu nima kweni ya Nzambi kamona, kansi betu tumuini bonso bukenina wa mvimba Yandi itata Simoni Kimbangu wakulumuka tuka mona mvua funda dimosi nkama nana ye lunana ye nsambua dia na teye lumbuke unu tata Simoni Kimbangu wena yeto unu vueti nkumbuandi ya ntatu tata Simoni Kimbangu kiangani mfumu ndongo mfumu dibundu ntino mintinu ntino yenge yandi kasekukangako bonso bukakadila ibukena ibukana kadila mbe kadi yandi nzambi tina tulombele kwa sideto tata mwanda velela Parce que totelama na bato bana tokufana kiambo te. Faki. Pika twakubika moko twavana tata Nzambi kembote munkumbwa se mwane tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele kutofanda Senyeto wa Nzambi to tata mwanda velela beto bana bakutukulombele wa bakafulu watusikidikisa. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Eunui! Embazi! Bilombo bya kulue! Yangalala! Esengo bie esengo te! Kiese oka kiese kui! Tsayi oka tsayi kui! Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, lelo ezali mardi, eza mokolo na biso ba jeune oyo tokoyokaka makambo ya 5 mois epai ya Papa Mbenza. Ya solo, ntango nyonso toza kosolola mpo na nini Nzambe alingi biso mingi. Tokoma na periode ya pasi. Na 5 mois ba papa bakangaki makambo ebele. Oyo ezali ke biso tomipesa lobiko emonana. Po oyo tozomona lelo eza programme ya moto te me ya Tata Nzambe. Po amoni mabe eleki mingi. Mokili eye koningana makasi. Nzambe asalaka Satana te. Kuna na likolo azalaki na ba ange. Na mokili ezalaki pamba. Ange mokonzi na bango Lucifer. Ye nde azwaki likanisi ya mabe ya koloba ete apres Tata Nzambe ezali ye. Azwi mpe ba conseiller na ye, alobi oui, kende yo to na Tata Nzambe, ke apres ye ezali yo. Ba conseillers wana pe ba neutres bazalaki. Nakolakisa ete soki Tata Nzambe alongi, tolandi Tata Nzambe. Soki Satana alongi, tolandi mpe Satana. Ba neutres partout awa na mokili. Ba neutre bazalaka pe bazalaka te? Baza ebele hein? Toyebelaka bango ndenge nini? Sans position. Alors Lucifer ake epai ya Tata Nzambe. Tata Nzambe naye komona yo Après yo ezali ngai nalandi yo. Tata Nzambe alobi likambo otuni ngai kende kotuna mwana na nga Nkolo Yesu. Oh, ozalaka na mwana? Conseil bonso kende kaka likambo te ndima. Bake epai ya Nkolo Yesu. Naye koyebisa yo ke d'après Tata Nzambe ezali yo mwana, ngai nde ya misatu. Nkolo Yesu azongisi ye, likambo otuni nga kende na Molimo Santu, Saint Esprit. Ah! Komi lisusu Saint Esprit, Molimo Santu. Allez. Ye amoni kaka place ezali te. Ndenge bakitisaka ye na se. Ntango bakitisi ye na se, bango nyonso ba ange ba, oyo balandaki ye na ba netre bakitaka mpe bakitaka te, bango nyonso bakitaka na se. Eske ntango bakitaki na se baye kokuta Adamu? Adamu nano basali ye te. Mabele nyonso ekomi ya Satana. Mpe Satana alobi, Kuna na likolo ezali ye, Tata Nzambe, awa na se ezali ngai. Bongo mpe bongo te? Abebisi biloko nyonso. Bandeko ya, ya Brazza tozali. Satana akweyelaka wapi? Na bela. Boyebi hein? Parti nini ekweyaki liboso? Likosi ya motu hein? Ah, monaka pe pasi hein? Ah, uta na likolo ti Motu ekwei na se. Papa Etoko. Pasi hein? Ah. Aïe aïe aïe. Bela. Te yango wana tonyokwamaka tomonaka mpasi. Est ce que tata nzambe tango aye kosala mutu Adam satan azalaka wapi? Na likolo ya nzete eh? Azotala makambo ezosalama. Azalaki mosika bien pembeni pembeni, bino boyebi yango ndenge nini? Eh! Nde wana banda ntango wana Satan azalaki makasi te. Adam nde moto azalaki makasi, aye komeka ye mbala liboso, abengani ye, akimi mbangu, akimi na pouvoir oyo azalaki na yango. Mbala mibale lero abengani ye, akimi lisusu. Kasi basali mama bazalaki kobengana ye toujours. Sima nango Satan alobi te, nakota na nioka, nioka mpe aloba. Comme ça tango wana nakozwa ye. Alandi mama kote azalaki, akuti na nyoka, ah, bale mbuma. Ngai nayebaka te tango nanu bakwei na lisumu te, Nzambe azalaki koya kotala ba Adam et Eve bazalaki koya te. Na ba heure nini? 16 heures. Bino bokotaka kuru epa wapi? Ah, eza kozala mokolo nini? Eh? Batata boloba nde basalaka bino liboso bozalaka te. Na ba 16 heures akiti. Bongo abunga biso mpo na nini? Yango alobaki bokokufa. Bowuta na mabele, tokozonga wapi? Yango tozongaka na mabele. Soki moto akufi, bakundi ye, tomonaka ye lisusu? Kasi ye akomona makambo nyonso na biso moko tozokomonana epai na bango. Biso tomonaka bango te, me bango bamonaka biso, tokutanaka na biso, makambo nyonso tosalaka Bato oyo batika biso bamonaka. Sikoyo ntango na biso ezali ke nano kufi te, ozala mayele, ozala mayele liboso mpasi bisengo nde ekoya. Tozomona mpasi mingi. Tozoya koningana na mpasi mingi, me elobamaki bisengo ezali Nzambe abongisi. Mipepe mabe nyonso oyo ekosila, ekolimwa, kasi toza makasi na mabondeli. Mokili ekosamba. Nani akosambisa yango? Nkolo Yesu akoya. Wana koya na ye ekozala ya suka mpo na kosamba. Soki olongi, ah, vie na yo emonani. Soki olongi te, libela na se ya mabele, okomonana lisusu te. Tosololaki mokolo ya yenga ntina ete tozongela nzela oyo ya kala oyo totika, oyo tobosana, mpo makambo nyonso ezonga ndenge ezalaka. Biloko ya kolia nyonso ebunga, tomonaka yango lisusu te. Mosuni ya mpakasa bomonaka yango lisusu? Ah, go soki otia yango na mwamba nguba soyi kaka moto ozokende na nini lisusu Dendo, bino bolingaka dendo? Wana nde bobokolaka yango. Me oyo Nzambe asala emonanaka lisusu te. Mbinzo, eh? Oh, ezalaka na vitamine mingi. Na nini lisusu? Mayebo. Simbriki. Eh. Wana ata bazobenga yo, zela nazoya. Si akotaki na programme. Biloko yango ezonga mpe ezonga te. Ah. Tobunga, tobunga nzela ezonga soki tolongoli likambo wana. Boyoki be boyoki te? Tala ntango Nzambe alingaki abebisa Ninive. Atindaka nani? Jonas. Na nzela azwaki nini? Ye akimaki, azwaki nini na nzela? Masuwa elingaki edinda. Amoni ye moto azobebisa ale, amibwaki na mai. Asengi babwaka ye na capitaine, babwaki ye kuna, baleine emeli ye. Kende kobimisa ye wapi? Na Nive, Ninive. Ateyi, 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 ateyi. Ninive monene. Combien de tours asalaki? Asalaka 3 jours, hein? Tamboli, atamboli, ateyi, allez, Nzambe ayokeli bango mawa. Ninive ebebaki lisusu te. Sikoyo biso tobunga nzela. Ntango nini tokozongela nzela wana? Mpo makambo na biso esila, tozonga ndenge tozalaki liboso. Mpo na nga natelemi nano wana na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Merci papa, opesi biso nzela ya kolanda pe koyoka maye malekaka na 5 mois. Ya solo papa, soki okotunaka biso tango nionso ete tolobela pe kotia maloba ba papa ndenge bafandaki awa na 1989. Po bango moko balobelaka yango. Lisese na bango ete na kati na famille boza na chef de famille bofandaka na ye tango nionso, soki mua likambo ezali abengi famille nionso bofandi. Liloba ezali balobi topanzani toyoki biso nionso tosalela kasi soki ekomi ete chef de famille abengi ba collaborateurs ne nionso na famille mobimba alobi pe na bana mike botika bango te biso nionso tosangana toyokana naloba pe likambo oyo naza na yango. Na tango wana nanu boyoki likambo yango te kasi faut boloba ete ah chef de famille ndenge azoloba boye ce que likambo ezali ce que ngonga nde ekomi mokuse. Na tango wana bo negliger ba paroles na ye te ndenge ba papa balobelaka yango. Na cinq mois ya solo tofandaki o mboka Yelusemi na ba papa. Ba papa balobaki mingi. Kasi tozali kolandela ndenge papa mokonzi ya bule, papa Simon Kimbangu Kiangani azali kolobela mikolo oyo. Ya yambo, na ntina ya nioka ndenge akosaka mama Eve. Papa Mfumu Alongo, Papa Diangienda Kuntima alobelaka yango ete Satan ndenge papa alobeli yango Lucifer amonaki ete mokili oyo ezali nde ya ye. Kasi atala Adam aye kobima Pe Eva aye kobima, aye komona ete ya solo mokili oyo ezali lisusu ya ye te. Oyo bato Tata Nzambe aye kotia, elakisi ete bango nde bakolo mokili oyo. Yango Satan asalaka manso, akosala ndenge nini? To Lucifer asalaka manso, asala ndenge nini po ete akosa bato mibale oyo? Adam na Eve nde akanisaka te ndenge papa alobeli yango. Lucifer abanda kobimela Adam, mais Adam abanda kobengana ye tango nionso. Mais tango Lucifer aye komona ete bakomi bango mibale, mama azali, ah! Ba mama bazalaka très faible, kuna nde nakokotela. Nyoka azalaki na jardin d'Eden na nyama oyo alingamaki mingi. Na Adam na Eve, surtout na mama Eve. Awa biso na bakongo to na bakongo awa eza na nyoka moko babengaka lulengya ya vert. Na banza bamama mpe oyo bakendeke bilanga bayebi yango malamu. Nyoka wana elingi bamama mingi. Okomona mama azosala bilanga na ye, ye azoya kosakisa mama, kosakana na mama. Donc akoya kobeta tour. Soki mama mpe osali te koboma ye te, abanda kobeta kaka tour, akoswa mama te, kobeta kaka batour ndenge wana. Alors sikoyo esika wana nde Lucifer amonelaki ete fo nakota kaka na nyama oyo alingi mingi mama, po ete nakosa ye. Na ndenge akotaka na nyoka, nyoka ayi kose présenter epai ya mama Eve. Mama Eve amoni nyoka, asimbi ye na loboko. Nini kasi? Ale na ndenge ayaki kokosa mama Eve. Yango papa Mfuma Longa alobaki ete na ngonga oyo Lucifer to Satan akokotela susu na nyoka te, me na biso moko bato, ndenge bakolobaka na Kikongo ete ndukulengalenga kusebwei, oyo aza kopakola pakola oyo mafuta. Donc ntango aza kopakola oyo mafuta wana, kanisa malamu, ezalaka boye te, me oyo ekomi boye likambo nini? Po ete okoka kondima malamu, okokaka kokanisa malamu. Ya solo aza moninga na ngai, ya solo aza ndeko na ngai, kasi oyo ndenge tozalaka ekomi plus pire. Likambo nini aza koluka mpo na ngai? Mfumu Alonga alobelaki yango ndenge wana na 5 mois. Lucifer to Satan akokotela sikoyo na biso bato, po ete akoka koluka kolongola yo to kokweyisa yo na likambo oyo ya motuya oza na yango. Na esika wana tozala mayele. Kokweyisa wana, papa Mfumu Alongo, papa Dangenda Kuntima aye kobimisa likambo moko ete na tango wana lingomba ebimi libanda, tokoki kosambela ndenge tolingi. Toyebi eke bamama Mikala, bapapa Johnny, bapapa Ndangi bayaki kofanda awa na Nkamba, pe bafandaki na Monkoto pa ya papa Mfumu Alongo. Alors papa Ndangi ye azalaka na epai ya papa Mfumu Alongo, papa Dangenda Kuntima na Monkoto. Mokolo mosusu ndenge baza kosalisa pokwa, eye alali na se apongi, azali kolota ndoto. Ndoto nini azali kolota? Eke biso bandimi, bandimi nyonso ya papa Simon Kimbangu to bandimi nyonso ya mokili mobimba, ezala mangomba nini, bandimi bakomi lokola mandalala, mandalala na mopepe. Esika soki mopepe ezali, esika mopepe ezokende ekomema yango, soki mpe ezongi, ezongi. Ndoto wana papa Ndangi alotaka. Ntongo etani, avant ya kosalisa kuna na Mokoto yango, papa Ndangi akepa ya papa Diangenda: "Pape, tala ndoto nga na loti." Papa Mfumu Alongo alobi ete bino ndenge boyambaka bandimi, bobanda koteya bango malamu na ndoto wana oyo oloti. Oteya bandimi ete bazala lokola mandalala te. Na banza bakolo oyo ya kati ya lingomba oyo bazalaka na ntango wana, ekomaki matei mobimba na période nyonso wana. Mpe na 5 mois, papa Mfumu Alongo, papa Diangenda Kuntima azongelisaki ndoto, ndoto wana ya papa Ndangi Pierre. Pe na kati na ndoto wana ya mandalala, Papa Mfuma Longo alobi ete mopepe makasi ezali koya, mopepe ya makasi ezali koya wana na 89 wana, kasi biso bandimi ya Tata Simon Kimbangu tozala lokola mandalala te. Esi bazali koteya biso, koloba ete mopepe wana ezali te ke oyo ekomema mandalala esika yango elingi. Donc makambo ya ndenge na ndenge ekoyela biso, biso bandimi, na esika wana nde tozala mayele. Oyo papa likambo alobaki na mokolo na yenga, papa Simon Kimbangu Kiangani, soki tobungaki nzela, malamu ozonga malembe esika yo obungiselaki nzela, mpo ete oluka nzela ya solo oyo okolanda. Ba papa bayaki kozwa susu likambo yango koloba na kikongo ndenge bakolobaka ete wamana vila nzila sabu eyi bakongo eh? Yuvutuka na mpambo wana atukiti bulwakala mpe yuvula. Donc ndenge papa alobelaki yango mokolo na yenga, papa balobelaki yango, obungi nzela na ntango wana, obungi nzela, zonga esika oyo obungelaki. Ntango mpe okoma mpe wana, tuna. Soki otuni te, okosala susu nini? Obungi lisusu. Kotuna wana yango tomonaka ntubela boye te eh? Mpo likambo soki osali yango yango bapapa batie bapaster mpo na kotubela na ntango wana otubeli te, okomona eke ah, ntango nasalaki yango bamonaki ngai te, ata bazongisi ngai na lingomba, ngai moko nalomonaki ete ah, nabebisaki. Kasi okozongela kaka lisusu. Mpo na nini otubelaki te? Yango bapapa na 5 mois ndenge bafandaka awa, ndenge regret papa Mfuma Ndongo, papa Diangenda Kuntima ezalaka mpo na papa Bobe esi atiki biso. Papa Mfuma Longo, papa ayebisaka likambo yango mpa ya papa Bobe eke nasepeli kaka na mama moko mondimi moko na manso oyo aleki eleki awa na Nkamba pendant 5 mois, kaka mama moko kaka aye kotubela makambo na ye ya kindoki. Mais ba misusu nyonso nazomona na nazomona bango kaka, me bango bazokanisa ete nazomona bango te, babombi bombi makambo na bango. Ba misusu ndenge babandaki kofanda na wenu kuna na centre d'accueil, soki alingi koya na Mbanza abombi makambo nde na wenu kuna na kindoki na ye. Ntango akokota Mbanza asali manso, ntango akozonga azongeli lisusu. Yango Mfumu Nlongo alobaka na 5 mois wana eke ngonga ekoki oyo tolingi tozonga. Ndenge tolingi tozonga, nalingi ete mutu na mutu akoka kotika oyo ya mabe na ye na kati ya Yelusalemi. Esika wana alobelaka ete na ntango totiki mai ya Nkamba, ezwi yango ebwaki na Tunungu. Tunungu azwi yango abwaki na Ndimba Nkenge kuna na Mpioka. Mpioka azwi yango akoti yango na ebale. Ebale ake kosukisa na yango kuna na ocean na Mwanda. Liloba papa Mfumu Alongo, papa Dengenda Kuntima. Yango nde lelo oyo papa Simon Kimbangu Kiangani azali kozongisa biso nyonso na mokili mobimba na esika oyo tobungelaki nzela. Na esika oyo tobungelaki nzela mpo ete tokoka kotuna nzela nini tokokende, oyo ezali ete ekomisa biso na esika ya malamu. Baye kozwa exemple na tango wana tata Batantu mutu azalaka de la ville adjoint awa na Nkamba. Na mateyi na ye ndenge azwaka kaka na likambo ya bobungi nzela, ye aye koloba kuna na Manianga apai na bango. Mokolo mosusu bamoni mopaya akoti na mboka. Na mboka mpe bango nyonso bazalaki ya kobima te. Ezalaki na mokolo na yenga. Bafandi-fandi na kati na mboka. Mopaya wana akoti na kati na mboka. Tango akoti na kati na mboka, amoni mpe bato bafandi-fandi. Ye akopesa mbote te, azokoleka kaka. Kuna mpe bato ya mboka ba mikolo ndenge bakozalaka, balobi na se, moto oyo azokoleka boye aza moto ya malamu te, azokota mboka akopesa ata mbote te. Biso mpe topesa ye mbote te, totala suka na ye ekozala ndenge nini. Akomi na suka mboka sikoyo, amoni banzela mibale. Tango amoni banzela mibale, ye asali fiko fiko fio na ye, ah, nakokende kaka oyo ya droite, nakokende kaka na droite. Akoti na nzela ya droite. Bango bambuta tango batali ndenge wana, ah, asi abungi deja, po bango bayebi nzela. Esika ye akoti nzela wana ekendeke cimetière. Kuna na sima cimetière nzela mosusu ezali te. Donc akozonga kaka. Akoti na nzela cimetière. Akoma boye amoni ba cimetière. Ah, ake kotelema. Tango abandi kozonga, sikoyo ba mikolo bamoni moto alobaki nini, azo kozonga sikoyo. Akomi kaka pene ya bato, alobi, Kya mbote kino ba tata. Mbote na biso ba tata. Bango mpe bazongisi te, balobi, bazotala ye kaka ndenge wana. Ah, sikoyo, ah, bon, bolimbisa ngai ba tata. Nzela oyo ekendeke mboka boye ezali wapi? Bango bayebisi ye ke oza mutu ya mabe, ozali mutu ya mabe, pamba te oye na kati ya mboka ozokende esika okuti bato bafandi fandi, okopesa ata mbote te, okotuna kutu te, mbala moko olekani. Sikoyo oke komona oyo omoni kuna, sikoyo obandi kozonga, yo oza kopesa biso mbote. Bakotunaka ata kutu kotuna te, mais faut kopesa quand même mbote na bato okuti na mboka, opesi mbote bongo nde oleki. Mais yo po mingi mingi na ba mboka okomona ba soki opesi mbote, mbote ba tata, ah, mbote papa, ata yo otuni te, bakotu oke wapi boye te eh? Ezalaka ndenge wana na ba mboka. Na tango wana bakotuna oke wapi? Ah, nake mboka boye. Ah, tango ba, ah, nzela yango oyo. Mais sikoyo yo kukutu kukutu ale bamemi yo na cimetière. Nde balakisi ye nzela, tala nzela okokende nde yango oyo. Yango na 5 mois wana lisese ya papa ba tante wana ezalaki lisese te mais esalamaki na mboka na bango na Manianga. Yango toza komona na kati na lingomba soki baza kolakisa biso nzela, landa liboso malongi. Na tango olandi malongi bakolakisa yo ndenge nini okofandela na kati na lingomba. Nionso wana Elekaki na cinq mois, yango nde papa mokonzi ya bule azali kozongisela biso na tango nionso. Tango ba papa bazongi na Kinshasa, bango nionso misato bakendaki. Toyebi maye malekaka na premier dimanche ndenge basambelaka na Kinshasa ba papa na 1989 wana. Na sima ya dimanche ya liboso oyo elandaki ba papa, papa Mfumualongo akendaka na plateau de Bateke. Kuna nde koyamba balandi oyo bazalaki kuna. Kasi maloba Papa Mfuma Longo ndenge azwaka yango kuna eteyaka biso nyonso na kati na lingomba position ya biso bandimi vis-à-vis epai ya Tata Nzambe, vis-à-vis epai ya bango basantu ya bule, Papa Kisolokele, Papa Dialungana mpe Papa Diangienda Kuntima. Yango nalobi mwa mingi, kasi maloba mpe ya Papa Mfuma Longo tokoyoka yango ya Papa Diangienda Kuntima mpo ete ekoka koteya biso, mpo Papa Mfuma Longo na kati kuna alobaka ete periode oyo tozali ko traverser ezali periode moko ya pasi. Yango biso bandimi tozala penza na prudence makasi ete tozala ya kosala na ndenge elingi biso te, kasi totalela Nzambe alingi nini mpo na biso. Nzambe alingi nini mpo na biso à travers papa to ba papa na tango wana et lelo oyo à travers papa Simon Kimbangu Kiangani. Yango tokolanda maloba ya papa Mfumua Longo. Eza mwa mulayi mais ezali ko edifier biso na ndenge nionso tokoki kosala ki tozo kotia ndambu ndambu, kasi epayi na biso na maloba ba papa ekoki kozala te lokola ba episode ndenge ba misusu basalaka yango. Tolanda maloba papa Mfumua Longo, papa Diangienda Kuntima. Ezalaki na plateau de Bateke, soki nabosani te, le 15 juin, le 25 juin. Ya Tata, Mwana Pierre Mosantu, solo nazali na bosepeli mingi ndenge nakuti bandimi na biso awa na mboka oyo. Soko eleki mikolo mingi te, ya solo bato oyo baza kotiolaka biso ata ndele bakokenda wapi? Yo mutu muindu okokenda wapi? Balabala nini okoleka? Ezali ka balabala moko te. Yo otie oyo mibale, ozali na balabala mosusu te. Nzela na biso bebe Papa Simon Kimbangu. Tolinga tolinga te, o biso tata toyebi ye, kasi mwana Soki otangaka nde okoki koloba yango te. Kasi ndenge kaka basi tosi tomesani, tomeli masanga, ah, il faut tokita te, tobebisa kaka, tobebisa kaka mpo ete lingomba yango etumama te. Oh, olinga olinga te, okoya kaka esika Tata Simon Kimbangu azali. Kimbanguiste oye! Ya solo, bobanga na bino te, balabala yango wana kaka, okokenda wapi? Otuti bakosi soko ya ndenge nini ya 1 milliard, okokenda wapi? Okokenda wapi? Balabala na biso yango wana kaka. Ntango okokoya kaka na 80 à l'heure, okoma wana ale tambola 1 mètre, 1 mètre à l'heure, bongo okoleka wapi? Yango wana bamama na batata, tobanga te, tosi tolongi na biso. Ndenge Faki atutaki nzembo na ye, Papa Simon Kimbangu asali nini? Papa Simon Kimbangu asali nini? Bato bandimi te, kobanga na yo te, ezali ya solo. Nakoma ndenge nasi nakomi mpaka boye. Likambo ebandi ntango wana nazalaki na mbula 3, lelo 69 ans mobimba eseleki ya lingumba yo olobi ete ezali mosala pamba. Ei, moto mwindo, ata mbuma lumete okoki kosala yango te. Ayaya, mokolo nini tomanda kobongisa biloko ya ndenge wana? Papa Yalala, sete natiki yo kaka mpamba te. Makambo azalaki na ngai mposa na kotanga, me masolo na bana oyo epesaka ngai mwa makanisi ebele. Sino makambo mazali ebele na kati na mokanda oyo, kasi na maloba na bana, ndenge bana ndenge bango balelaki, ndenge mpe bango basali wana nde esepelisi ngai. Sino bamama na ngai, batata na ngai, napesi bino longonya, bobanga te, biso tokolonga na biso kaka. Soko oza koleka, bato wana baza kolofinga yo, uh-uh, leka na yo kaka. Kasi kuna na sima, mpasi ekozala. Ngai nazali na ngai nakotumbola moto te, nakofinga mwana moke te, mokolo te. Finga ngai, sala ndenge elingi yo, nakozwa yo kaka. Okokenda wapi? Mokolo wana okoleka nzela nini? Finga na yo. Omimoni nde yo ozali na makasi na nzoto. Oh, soko nalingi. Enfin. C'est-à-dire, bobanga na biso te, tokolonga na biso. Tokosala nini? Alors, Fatshi simba nzembo na biso te. Ba jeunes oui. Commentaire ya mingi susu ezali lisusu te. Yango tozomona lelo oyo ke bapaya ndenge na ndenge bazali koyela Papa Simon Kimbangu Kiangani pamba te nzela mosusu ya koleka ezali te. Boye te eh? Ah. Toyoki yango na mondoka Papa Mfumu Alongo Papa Diangienda Kuntima. Lelo ezali nde Papa Simon Kimbangu Kiangani azali nde kokokisa bilaka ya ba tata po ezali nde ndenge wana ekoki koleka te. Yango mingi ya koloba ezali pe mikolo pe ezali oyo toko continuer koloba makambo nionso ba papa yango pona lelo tosukisi wana okombo tata muana pe molimo mosantu amen. Merci tolandi makambo ya papa Mbenza na makambo ya ba papa balobaka na 5 mois. Ah mais nga nayokaka ke Nkamba eloko ezali te. Eza bongo? Eloko etikala na Nkamba te. Ezali bongo? Ezali? Mpo na lelo tosuki, tosilisi na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Kimbanguisme oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye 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 papa Simon Kimbangu Kiangani Mwanda velela wazola walembi zola buna diena yandi kaka yandi kaka yandi kake tobongisa maboko Totonda maloba nionso ya Nzambe o kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu.